Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu, tala biso bana na yo. Na ntina ya mpasi toye na centre d'accueil awa nde batata batikaka biso na ntina mabondeli. Ozali koyamba mabondeli ya moto nyonso ya biso mpe kobosana te. 2016 na bambula eleki tonyokwami. Bitumba, kufa, maladi, nzala. Tosengaka ete 2017 ezala biso mapamboli. Awa nde toyaka kozwa elembo oyo tokovanda nango mbula mobimba na bambula eza koya liboso. Mpo ngando makasi na ye na mai, nzoi mpe aswaka makasi ya nzoi na ndako oyo alalaka. Ata kopike 10 personnes azongaka liboso na ndako na ye. Biso awa na centre ezali ndako na biso oyo toyaka kozwa nguya mpe makasi ya kolanda bino mpe kosalela bino. Bapapa bango misato, papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangenda Kuntima, bazalaki na liloba se moko ya koloba na biso bana na bango ete tozali bana mapamboli. Ya solo tozali bana mapamboli. Tata Simon Kimbangu ayaki kati na biso kuna na Nkamba Yelusalemi. Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu bakangaki likambo ya kobikisa loposo mwindo. Bamonaki ete pasi ya moto mwindo ewumeli ntango molai. Boloko nango 4400 ans ya boloko ya moto mwindo. Bino boyaki korekipere biso. Nkolo alobi ngai nakei wana koya kosala ya mingi ya koleka. Emonanaka le 6 avril 1921 Tata Simon Kimbangu abandaki misala na yo kobikisa bato ya maladi kuna na Nkamba. Osalaka makamusi ya ndenge na ndenge, bikisa mpe biso. Na mabota toza ya koningana, na bandako toza ya koningana, maladi eleki. Tala bamaladi ezomema biso na nzela liwa. Na 21 liwa etelemaka 9 ans, bato bazali kokufa te, kaka kosambela kokumisa yo Nzambe. Awa bolobi totonga Yelusalemi, liwa etelema, maladi elonga kati na biso, tosala mosala botindi biso. Maladi oyo etiaka Satana na nzoto ya moto, Nzambe moto alongolaka. Ye moko Satana akokoka kolongola te, mpo ye te moto asala nzoto. Bino nde bosala biso. Elanga ezali monene, basali bazali moke. Biso tozosala kati na elanga. Tala ndenge tozali konyokola na malade. Tolobaka ta tosimbami na maboko ya bato mabe. Oza na nguya mpe makasi ya kolongola biso na maboko bato mabe wana, pamba te tolotaka mabe. Kolota bato ya kokufa, bato ya bomoi, bapesa biso biloko ya butu, kolala, kolamuka, nzoto pasi, toyokaka motu pasi, miso, kingo, motema, maboko, mokongo, libumu ti makolo. Mai te, makila te, tension, l'estomac, malaria, typhoïde, hémorroïde, diabète, PC, maladie ya ndeke, cancer cardiaque, paralysie, opération na nzoto, ba nzoto ekoma na bambeli. Salisa biso tobika. Toza na elanga. Banzoto eza koningana, ezali kopesa fièvre, grippe, kosukosu, malaria, typhoïde. Mayi makila kosila na nzoto, kosanza, diarrhée, bamikolo mpe bana mike. Mingi bamikoki te, baza nano ya kolala na bambeto na ntina pasi, sunga bango. Na bopito batondi na ntina pasi, sunga bango. Biso mpe tozotambola na bamalade na biso na nzoto, sunga mpe biso tobika. Motu nde yango ekanisaka oyo tosalelaka. Motu soki ekanisi te, moyen osala mosala ezali te. Mingi tozali ya maladi ya motu esilaka te, silisa yango. Miso molakisi ya nzela, misala nini tosalaka. Miso ekoma na molili, salisa biso. Kingo pasi, salisa biso. Mokongo nde esimbi nzoto mobimba. Olala, mokongo pasi. Ovanda, mokongo pasi. Otelema, mokongo pasi. Otambola, mokongo pasi. Silisa maladi eza na mokongo. Nzoto soki ele biloko, l'estomac pasi, motema pasi. Silisa maladi estomac, silisa motema. Makolo nde yango etambolaka, makolo kovimba, rhumatisme, mbasu. Tala ba maladi ekomeli biso na makolo, silisa yango. Tata mama babalani, mabota eza koya te. Mosala ya Nzambe, bakoko nde babanda yango, eke na batata na bamama, eye na biso bana. Il faut ekende mpe na bana na biso. Soki toboti te na esika na biso, nani akosalela yo? Salisa bamama oyo bazali kobota te babota, oyo mpe bazali kobota kaka kokufelaka bana, kobota na cesarienne. Longola mipepe ya bambeli mpo ete tosimba bana. Bandeko ya mibali bakoli, bandeko ya basi bakoli, mabala eza koya te. Fongola nzela ya mabala. Na 21 olobi bana botanga, mokili oyo bino moko bokotambusa yango. Tomoni yango na Afrique centrale, biso moko tozotambusa misala eh, mokili na biso. Mosala nde esimbaka motu. Motu soki aza na mosala te, vie ya pasi. Maplome toza nango, toyebi misala maboko. Oke na leta, mosala ezali te. Oke na mondele, mosala ezali te. Oyo bazosala bazolongola bango. Tina nini crise ekoti na mokili? Silisa crise, bato bazwa misala. Mingi mpe tozali kosala commerce. Commerce ezobonga te. Pambola nzoto, pambola maboko, pambola misala na biso. Oyo bazosala na leta, promotion na fonction mpe kofutama ezala kati na bango. Toye na bafoto, toye na mikanda, bato wana baza na mpasi, basengi sunga bango bisika bango bazali. Mingi bakenda voyage na Europe, na Afrique, nanu bakomi te, komisa bango bakoma malamu. Tozosenga mpe ba visa, mingi baza na nzela ya kovoyage, visa ezali te, fongola bazwa ba visa bakende. Mingi babunga na famille pa bakenda eyebani te, babengaka te, mikanda te. Soki bazongeli biso na famille ekozala esengo. Bana classe, ba classe ezali kozonga. Oyo bazwaki te, salisa bango annee oyo tokobanda babanda kozwa. Oyo ba continuer bazwi, komisa likambo ti na suka bazwa maplome. Diplome nde yango efongolaka nzela moto asala. Tofundamaka na leta, tofundamaka na ba famille. Zala molobeli na biso. Yo oloba ete yo moko nde obundaka na baoyo babundisaka biso, yo moko moto oswanaka na baoyo baswanisaka biso. Talela biso likambo ya justice na parquet, ba dossier etondi. Katela biso makambo na faveur na biso mpo tolandi yo Nzambe. Moko moko oyo ememi ye awa, oyo ezali kokanisa, azali kokanisa, sunga ye. Tango akozonga changement ezala. Bino nde solution ya makambo na biso. Na 21 soki osalisi bato otindi na mayi bakende kosokola yango nde tomelaka kolaka efongola banzela misala elongola maladi na nzoto etia kimia na nzoto oyo mpe bazali ko voyager batela soki bakomi malamu tokozongisa merci na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Nazala mwana na yo, yo moko oyebi, uta libumu ya mama na ngai, yo moko oyebi ngai koleka, kutanisanga na bato ya malamu na nzela na ngai. bato ya mabe. Kutanisanga na bato ya malamu na nzela.